Lipasa na ngai. Bato ebele peut-être ba otu na ngai question pourquoi na bengi lipasa. Parce que moto na moto a woti na mo ngambo na place Nzambe abandaki lisolo na ye. Mena Christian Bosembe tozan la parcours monene na maetali journalisme. Parce que après avoir que moko na moko asala musala na ye na place o ya utaki tozwa ki grâce ya kobanda musala esika moko na Afrika Television à l'époque madame Esther Abedi oye atika biso déjà paix à son âme apesaka biso confiance pour te tosa musala oye yango wana uta mokolo wana ti lelo Christian Bosembe azali famille monene basi na biso baebani batata na biso baebani bandeko bayebani nga na Christian Bosembe tant que Nzambe azo batela biso je pense que tu continuer kolingana aza moto yo nazala ba témoignage mingi pona ye nazako beta sete na likambo wana pamba te tango makambo eye awa na niveau ya masolo na kobeta sikoyo bato balingaki ba interpréter bato balingi ba bwaka mabanga liboso ya Christian Bosembe c'est comme si Christian Bosembe nde ayaki kobunda pote ngai na koma na likambo tokomi awa te Christian Bosembe lipasa na ngai na bandeli yango lelo moto akabola biso azali te ndenge balobaka bolingo wa mbisi na mai moto akabola yango pêcheur nazoli kete soki nkolonde akati likambo wane kozala te mais pona sikawa ndenge nalobaka na mingi nao namoni mabe na oti sikoyo te Christian Bosembe aza na motema na ngai epi naza na lolendo lolengo ya zosala pour preuve Christian Bosembe akomeli nga mokanda monene pona kotalisa soutien na ye na likambo oyo alors que ayaki na Congo web pona kosenga bapesa ye espace abanda kosala kodifizaka eloko noyo asalaka kininfo elekaka na Congo buzz critique info pardon eza na Congo buzz asengaki yango ava d'abord asenga yango abengaki ngai uta kala eza lelo te epuis naankourajaki ye na démarche awumeli nango mikolo ebele kasi akomaki na niveau ya kozwa contrat po te ye abanda koleka azofuta $300 abandaki yango mokolo ya lundi kaka mokolo oyo ngai likambo ekomi donc Christian aza moto akosepela na malheur na ngai te mais ayaki lokola bato nyonso baye koluka esika basomba espace baleka mosala ndenge ba Peter Tiani basalaka ndenge bato ya ndenge na ndenge bakamarade oyo balekisaka makambo nazoloba ya koluaba espace Eliezer Ntambo ayebi yango otaza pe moninga na ngai lelo aza député ayebi makambo nyonso wana ndenge esalamaka donc Christian Bosembe ntango amoni ke bato bainterprete ke Christian Bosembe atrahir ngai akei na Congo epo azwa esika nga na bandai kosala nzoka eza yango te na bolingo toza nango ya ngai na ye Christian a résilié contrat na Congo web akoleka lisu na Congo web te aboyi mpona kobatela bondeko na biso ndenge tozali awo na oyo wana